voilà quand ndenge ezala que ndenge bo mesana ko tala biso na spécial week-end na biso nazalanga moté, je suis toujours accompagné de ma consoeur Grace Makola. C'est avec elle qu'on déroule cette émission et puis je vais déjà l'appeler à ça, là déjà entré na katia plateau poto meka kolobela vraiment ozo se passer na katia shaba na week-end na biso ya lelo. Bonjour Makola. Bonjour Grace Parker, Babi Kande to pointer bino ke spécial week-end. Donc la fois passée na émission na biso to bisi bino ke les samedi prochain toza bon na shaba poto mona matonge na couloir wana na avenue du stade poisson pesote kama wana Grace na éviter so matonge eko spécialité nango pe komi poisson to nini yango to bisi bino biso to ki ko jijete ba diaspora nyonso tout ba o ba ya ka vacances na kin ba o ba linga poisson et shaba ba ibi shaba façon à fonctionner et fonctionner là ka ba tu pe wa ke na matonge ba matonge façon et fonctionner là ka donc shaba ya ba parisien shaba ya ba tu nyonso ba linga ka place ba vanda ba vraiment fraîcheur mon pepe ba lia mo mbisa rotumba donc et comme soupe na matonge na avenue du stade yango to baki lelo tokoya awa na spécial week-end na biso émission na biso spécial week-end ya lelo tokoya na shaba awa poto ça la différence entre shaba na matonge na matonge précisément na avenue du stade. Oui, na avenue du stade donc yango to baki tozala vraiment grâce. Vraiment voilà chers internautes boyo qui ma consoeur Grace Makola ndenga uti kolobela kaka do biso tozara pona ko informer et puis communiquer to annoncer qui déjà na émission na biso précédente o wuté koleka que lelo penza to yeli bino shaba do lelo tozala shaba poto la bino différence ya ba poisson o to kutane nango na matonge bino nde boro juger so bo moni ke ba poisson o bo mona na matonge et lekito o boro mona lelo awa torozela ba réponse na bino ka ndenge bo mesana ko komila biso. Nous faisons déjà route ensemble avec ma consoeur Makola poto meka kozwa vie ya ba tundenge ba la spécialité na bango. Voilà, là nous faisons déjà route ensemble pour na okendo kozwa ba vie ya bandeko o ba mesana ko tumbela biso ba poisson ya kitoko na shaba awa comme on vous l'avait déjà prévenu. Donc tozara awa poto la kisabino différence o ezali entre shaba et puis matonge nyonso wana boromona on na kati ya Beaux-Arts TV. Ah, tout le monde a déjà des gras poissons, tout le monde a mais mingi to reçoit baronde mais c'est la biso ba réalité ndenge le kara. Bonjour banoko na biso. Maman journaliste. Ki koye ba kombo nani? Comment nanga Tupac. Merci beaucoup to kutio nesika na yo o to moni ba poisson de bozo tumba ba poisson to ekikoye ba ndenge nini bosala ba poisson na bino et puis vente na bino esala marandenge nini poisson moko etekama na combien? OK. Merci pour la question maman journaliste. Biso to sala ka poisson wa. To tekaka ba poisson ya kotumba. Bon. Soki tokati boye to tumbinde to bande oteka bato bayo mela masanga bafandi te to proposer bango bambisi basombi. Bon bisi na biso ndezo nde teka ma selon nous makamnyo so elanda dollar yo moyebi. Bon tozo teka ezaba dimension ba 8000 francs ba 9000 francs, ça dépend de qu'il y a à lingela to équilibrer makambo. Siko prix o eza prix o ya suka o toroki koyeba montant ya suka ya poisson par exemple toroki kolobaki 8000 francs 9000 francs mais suka ya prix ezala combien? Suka prix za 9000 francs na mesa nanga 9000 francs poisson munene makasi boye bofandi bole bozala satisfait makasi chez Tupac na shaba. Siko toroki koyeba est-ce que différence nini ezalaka par rapport ya ba jour ordinaire et puis ba week-end disons neti ba samedi na ba lundi vente ezalaka bobo préférera penza ba jour nini ya koteka malamu? OK, donc olingo yeba par rapport à semaine nde totekaka. Bon na kati ya semaine à partir à lundi jusqu'au jeudi marché ezala moins perturbé. Siko à partir à vendredi samedi ba week-end yomo yebi ezala moins chaud. Bato bayaka batondaka baliaka ambiance ndezala na top.
Mais par rapport à G, yomo yebinde mikolo, G ezana nase. Ndango mona ba samedi muso ba dimanche efo yemeka mwa refouter. Et là ndaka circulation mbongo na maboko bato. Merci beaucoup. Toki koloba ke c'est que ba bassin nyoso bosala ya ba poisson na ba week-end ici là. Ouais, na week-end ici là à des fois ici là na koloba kaka ici là mais à des fois to zoka pe ba problème ko beta boye et là limonette so il ali au gardant ou bien te aux obligé à kobwaka et ça biloko déjà assaisonnement na ce qui fani mingi netinde za boye c'est comme pourquoi au moins changer pe ba ndenge parce que to chaque épice surtout soit il a les sous dans moi on dit ça va te zate pour belle ça va on libo tout ça va kawana to ko boaka donc ezaba makambo ya mais aussi ça. Voilà, merci beaucoup. Là, c'était là déjà ndeko na biso a outi kopé c'est la rare par rapport ya ba poisson mais et là on a sepeli na epo azala ki clair na biso a ebisi biso que soki ngonge komi ko pusana tellement eza poisson et ko tarabe épice soki ngonge komi ko pusana et komara hein na moi ba façon moro boye neti et pesa moi goût moro boye pona libumu ya wana ba préférer que ekendara mbangu et si la peau ba tout bas se plaindre. Voilà, on est toujours à des personnes. Ok. Bonjour à mes amis, je vous salue tous et je suis sur Chaba, voilà, avec les poissons. Na salué Minanga Limité, Bandal, Kassavou, partout, vous me suivez. C'est moi Tupac, je vous salue, ciao. Merci beaucoup, on est toujours là, nous sommes toujours en train d'évoluer dans cette émission la Bisso Yachaba. Là déjà je veux faire appel à ma consoeur Grace Makola. Comme déjà la Mesa Moussousou, là aussi c'est toujours les poissons. Tout ça la différence et plutôt yeba entre bango na koto et si kani pensa fonte za la makasi mais mingi ici j'aimerais les commentaires que Grace Makola a ça la peau to meka ko ça la moi différence y a vente quoi. Makola, comment tu trouves poto outi déjà la mesa mususu toyo ki ndeko na biso Tupac ndenga peseli la fois dernière ezalé matonge mais a pe mingi tozo mona peka ba poisson. Je sais pas si tu auras un mot à dire par rapport à ça. Oui, moi et Coco manqué té, moi faut ça la caca, na loin l'inès vraiment pour un respect à bah chers internautes, il y a Beaux-Arts TV et puis pour na papi Kelly depuis London City. Maintenant il y a moi héros échappé plutôt jamais parce que de un à fan club il y a poisson. Donc ngai poisson il suffit qu'on a mon nango boy. Hein, moni baba voilà. Donc toi avant ça que ok, problème était voilà. Ici finalement on a mon boé, c'est déjà d'aller bon. Parce que na chaba déjà coutu ngai na lira déjà poisson. Na bi que façon ni ba fonctionner la façon ba ça oui ba ça la poisson. Ah vraiment to commune des places il pendait décoration izali. Place ba lambi poisson ba ça le poisson un solo vraiment place bazali. Opposé à cette question par rapport à avant ou comment? Non, la différence entre autres, monara la fois dernière à Matongue et puis puisque là-bas aussi c'était seulement les poissons. Ah, pesa poisson, si quoi tu l'ingito ça là? Ce n'était pas seulement les poissons, c'était aussi les poissons, les poulets rôtis. Oui, c'est ce que je dis, mais si quoi il y a que des poissons. Pour ici, tout le monde a poulet. Oui, voilà pourquoi tu lingato yebapé secret na bango zanini, ceux qui spécialité na bango awezala ka poisson. Pour jusqu'à présent on voit rien d'autre, rien que les poissons. Oui, spécialité à Chaba ils aura toujours poisson. Maintenant, n'habitez par rapport à la différence il y a awana kuna. Awa le quoi tout le monde ba ebi que non, spécialité na bango ils aura poisson. Donc bah qui pas RT. Oya 8h au coup tabatou au lieu des jours 9h au coup tabatou au lieu des jours 10h au coup tabatou baza déjà au baby que chaba ba ça la poisson. Deuxième différence c'est ça kuna il y avait de poissons et les qui ba poisson monsieur au ba ça la na minene na habité sujement tout ça qui na yopé son na ko so ko loba oui. Il y a des poissons sous au table, le quoi, il y a grâce par cœur. Vraiment?
Ouais, yango nde siko na lingaki yo pe o meka ko éclaircir batu parce que o to monaka na matonge mais liboso to zala yo ka sangwa poisson mingi na shaba mais à notre grande surprise tant to komi matonge o to mona kuna ezalaki eloko mususu yango nde no linga to meka ko sala moi ba remarque wana na émission ya shaba lelo po ba poisson o par rapport à spécialité na bango mais o to kuté na matonge et surprenant ki biso. Oui, et surprenant qui biso par rapport pour na moto de deux to coûter là qui. Oui, bien na matonge zaki on a poisson, mais zaki vraiment trotté. N'habite ça remarque qui. Zaki trotté. Place vraiment to sepele nango eza na espace na bosani kombo ya espace place to telema vraiment to bando beta masolo. Ce qui est espace chez mamie na l'arche de Noé. Et da place to sepele place to betele c'était auto sepele na décoration to sepele qui na sa façon ya côté que là. Oui, na propriété surtout et puis il y avait aussi des salades. Ouais, yango pe tozo des concombres, oui. Mingi nde ba décor wana penza a tozo mona ngote. Bien que on le fait, to mona ba chou ba tomates mais décoration automonaka na matonge wana ça veut vraiment attirer ataku tuna batu o batalaki yango bakomelenga par que nzoka matonge ezalaka bongo c'est que na kisasa pe biloko bien ezalaka mais makola oui makola mingi photo to valorisaka mboka na biso eza na bandeko na biso mingi ba diaspora bakenda libanda ya mboka kala babosana penza kini ndenge eza ba musu ba considéraka ke kini eza lokwa poubelle moko boye ba fulu comme tezalaka ba terrasse mais tango batalaki ozalaki na matonge ba yoki vraiment esengo et puis affection moko ya robeta pe tourna kini. Oui, par rapport au Congo pezambo kana bango c'est que moi je sais place eza place ba diaspora ba parisien ba to ebele bayaka mais photo sur la beaucoup plus na papa auto kuti awa donc papa la biso cuisinier oiseau sale la biso bena décoration ya salade wana malam. Bonjour papa. Bonjour. Kombo nani na bato bota la biso? Kombo John Mwemba. Papa John Mwemba, yebisa biso nanu comment o bandaka nanu musala ya poisson awa na shaba. Musala poisson na shaba ezanga te mutu na bandaka. Okutaka no déjà bato mais na yo yaka ndenge ni po se imposer lelo pe okuma ba client bele. D'état na yaka na banda pe au travailler na ba on akutaka ensemble parce que bazaka ba grand frère nde pe to évoluer to mona ke ezo permettre que biso pe to koki ozoma occasion ko sala neti ya biso moko. Et la kisake awa vraiment efutaka koteka ezaka na bon ce qui peut-être vendre même oui même dimanche nde oko comprendre bien net lelo comprendre vendre le samedi pour et comment au foot à bien to comment ko larquer mingi surtout dimanche le dimanche nde ko senti pena que tozalaka na vente ya commentaire te ko senti moko kaka ko mona kaka o ezobo moni o eza moke ko mona ko mutu na mutu akomi wele la place ko to ko chata sani pour ça la décoration. Merci beaucoup papa. Maintenant tongi to ba vente na bino ezaka vendredi, samedi, dimanche pour déjà déclarer que le samedi est comme moi kola là donc les dimanches déjà c'est bon. Boteka pendant toute la semaine ou bien boteka beaucoup plus car aller de vendredi à dimanche. Mais fils que tout ça là chaque jour. Le premier à l'étranger, tout ça en journée tout ça l'hôtel et misaka musala tête au travail le premier à l'étranger. Ne fils que au cours de la semaine journée il faut tagabi ezaka dimanche donc ce qui dimanche ndé beaucoup se retrouver quelque chose n'engé tout travail boye tout ça kana ba engagement tout ça ndenge tout ça la boye tout ça na engagement tout signer déjà ba ndenge tout ça espace à moto tout futaka épée donc tout se retrouve aussi un peu bien bon ils sont obligés futa kolo terrasse yende ko collaborer na yende ko faciliter au monite que espace na terrasse to diminuer nombre ya kiti espace mais to kangio il fallait acha ba kiti mais ce qui bonne bozo exploiter ngo il faut bozo la ba connaître bozo sali na engagement ndé boko bando travail ako autoriser bino boyeta. OK, merci beaucoup papa. Voilà, chers internautes de Beaux-Arts Télévision, donc tout ça quand on a 4 émissions na biso spécial le week-end. Comme neto prometa ki bino donc boy ba question ki week-end mon quand on les quitter ezaka suite peut-être ya technique ou
santé permettre était pas grâce Parker ou soit c'est pas grâce Makola mais to lembate to saka toujours na musala na biso na Beaux-Arts télévision to ebisa bino pe beau voter ba endroit hein beau voter ba endroit place bo bandolinga biso to pona kakate donc to uti kuna awa to e parce que to promettait bino déjà to koleka awa pour non ça différence ya poisson entre Matonge et Chaba yango toye mais moi j'aimerais bien que les samedis prochains bino ndebo komela biso na ba testo boye bisa biso ke comment to bando sala hein boponi pe ba endroit to msunga na mona nchili nga na mona yolo et yolo déjà to utaki nga naza mona matete naza mona lemba naza mona kisesu ya maluku ya nini nalingi pe okendola kisanga comment mboka nanga commune nanga plutôt et fonctionne grâce Parker na ebité so ozo comprendre non. Oui, oui, Grace Makola, je suis de cœur avec toi, non? Comprendre Ozoloba, c'est même ça. Toloba qui déjà que nous sommes là pour travailler, ça initiative Autozoa qui en dehors il y a ba émission Musuto Sala Rameto CP là qui to CP Sarabino pe na spécial week-end. Oh ezalara to sala rango chaque samedi ma to linga qui peut to zoara ba vie na bino pour savoir ce qui bolanda biso vraiment avec attention par rapport ya ba diaspora musu o baza kuna que Makola et puis par cœur to lingi samedi obo kitela biso kimbuta to lingi samedi obo kenda tambudi na ba texto et au sala bien po biso to zara rapport to sala la bino musala o bando pe sabino esengo en tout cas et ko sala bien makasi là déjà normalement là déjà batunyo so balandara Grâce Parker je vois déjà mon vieux papi Neki na balobi porte-monnaie de Dieu na katia Lyon vient na o pensa zo longolanga soni quoi et puis je vois encore également Christian Luko qui poto na poto balobi ke mikolo yonde ozo sepelisa Grâce Parker on est ensemble sans oublier ma grande sœur propre na katia Paris Virginie Stone Wayengo voilà Grâce Makola ka ndengo uti komona que là déjà nous sommes en train déjà de courir derrière le temps alléluia samedi Chaba Yindi déjà il n'y a pas vraiment moyen de déranger les autres tu vois il y a les autres qui évitent la caméra moyen to interrompre bango ezate pour week-end déjà et bandi moyen to tia ba micro ezate to lobelara par rapport ya auto kuti lelo na Chaba et puis qui m'a basi anda kuba mona bango Makolo luka polémique. On a luka polémique ndeni no lubaka onomona. Misuba boya ba caméra peut-être avec nani ba bien ba nani. Ba shida ba ujana voilà avec na ujana na déjà sur caméra et suye ka be mais on n'a pas là timba kenga na rido anda ujana ne donc c'est pelaka c'est dans ce sens là. Maintenant ça déjà bon on a bien c'est bino que bien avant Chaba échange raté. Et en plus, c'est spécialité à Chaba. Oh, biso no suto ebi. Ils ont poisson. Maintenant, bota déjà na simana biso déjà bomona. Comment et ça déjà koyinda. Donc ça veut dire que mi tuka parking eza déjà rotonda donc pas moyen ya rokita tina sekuna pour kande Makola lobby donc mutu mususu ayaki na ye à se détendre na copine na ye petite amie et puis subitement à mon la caméra donc ça effraie ezo bangisa batu yango pona robatela kaka musala na biso to sali o eza l'essentiel pour to sepelisa ba bonne nyonso ya Beaux-Arts TV ba mesana kolanda week-end na biso voilà quoi to se limiter et puis prochainement beaucoup la biso so bolinga to kende kimbuta wala nde to kolakisa bino penza en intégralité ndenge ambiance se déroulera na racha changu quoi. Voilà, là c'est bien Grâce Makola. Aujourd'hui c'est les tours des Grâce Parker. Oh là là. Comment nanga mo ekoko tanga makasi bo, hein? Donc eza week-end ya Grâce Parker donc to travail ka ndenge to travail ka. Ndenge boye bi biso na émission na biso spéciale week-end. Grâce Parker pour nanga na rosuka boye pour na lelo voilà. Ba dédicace na ba oyangai. Un grand merci. Je commence d'abord par mon équipe technique. Big dédicace à toi, je reste bras d'or derrière la caméra. À Hilaire Claque Serpent. Hein, Babi, notre monteur, il y a Beaux-Arts TV. Et un clé d'œil à toi,
Papi Kelly Babi depuis London, depuis Canada. Papi Kelly, clé à toi papa, papa est bana donc faut zaka na monter ma papa ende ezalaka. Bonne sans oublier là moi aussi je profite de l'occasion de saluer donc moi si à boss à boss notre maman motema ya Papi Kelly, maman Laetitia Kalombo na pesio bambote belé. Voilà, on a aussi profité pour sa maman ba salutation. Voilà maman Laetitia Kalombo motema ya boss Papi Kelly depuis London. Voilà, ma big salutation na yo plutôt et bon week-end na bino na bana nyon surtout. On a profité aussi on peut sa bonne guérison à ma maman donc non c'est l'émission bozo comprendre Titi nanga ils un peu frais. Ouais, c'est par rapport il y a maladie maman zanango donc ba prière na bino pe boy dengai et ça langa énormément bien donc pour aller longa na tikeli grâce par cœur na sikia je vous aime énormément bye babi JR les complexés des maestros donc mboka ya ba villageois na ba villageoisie ba to villa nova nyonso tout so lingo mona bondo okuta baroka na shaba na tikeli grâce par cœur. Voilà, là c'était bel et bien ma consoeur Grace Makola. Oh bon, mais ça na romon la biso mingi na week-end na biso. Oh to sale la rabino chaque samedi. Voilà, nous tendons déjà vers la fin de notre émission. Quant à moi, je dirais toujours que continuez toujours de nous soutenir. Vos suggestions, vos remarques et puis vos critiques. Il y a un des salariés que Moussa na biso et Kende Liboso. So bilo vos critiquer biso te. Bo pesi biso ba remarque te. Nous allons pas avancer. C'est par rapport à votre force ndesala que épée sabiso sous courage poto salara musala kitoko là les loto kitele bino na shaba bomoni na sima déjà kuneze ko yinda pona lelo tozo suka et puis le prochain samedi on vous promet déjà que tozo zela ba réaction na bino bokome la biso ba numéro na biso ezala affiché sur le bas de l'écran na ba émission na biso soro lingi o comme la Grace Makola au rejoindre facilement sur le cache de l'émission là numéro na ezala. Pareil avec Grace par cœur. Quant à moi déjà, je salue déjà tous les abonnés de Beaux-Arts TV. Aimez nos vidéos, partagez, commentez et ça l'ira bien quoi. Moussapi moro sokola ke longité. Tous à la toujours même moral, l'union fait la force. Là déjà, j'ai plus trop de commentaires à faire. Bah salutation la papine qui na balobi porte-monnaie de Dieu et puis Christian Luko qui poto na poto mon grand frère propre Didier Wayengo l'homme à la taille avantagé et puis je souhaite déjà bon séjour à ma maman chérie qui séjourne déjà ici à Kinshasa et puis je souhaite aussi prompte guérison à mon père qui est déjà sur place à Kinshasa. Quant à moi déjà, je vous donne rendez-vous à la prochaine émission. Au revoir. Bye.